Merci beaucoup bande koboko na chaîne na biso nazo présenter na kombo voyebi international bomba mabe et 5 ans zili bomozo bate ayebaki te déboulonnement bakanisa ke zaka ya Kabila te déboulonnement eza babaki c'est un déboulonnement système bazo déboulonner mutu nyonso za contre peuple congolais contre les républicains mboka na biso RDC baosa déboulonnement 5 ans peut bazo déboulonner sikoyo na pesa bino matière 5 ans sengi élection en 2023 toboyi te na loi président za 5 ans na ye pour na loi na ye bien sûr mais 5 ans faut yebisa biso président aza na mandat na ye 3 ans o etikali Kabila soki tokendeki na dialogue pour mandat esilaki ba forcer biso to sa recensement toboyi mandat esili kojo aye a koti dialogue ya kanchati professeur Etienne Molimone fanda kimia aza kondo alobi kojo aza moyibi munene aza kabilise munene accord dialogue monsieur de kota ya 5 ans démarche salami tokoti dialogue à 5 ans mais 5 ans yebi cahier de charge ouais dialogue et salama na IDPS pas Kondo Etienne Kisekedi ou Amulumba yende mtosalaka cahier de charge oh après ça 5 ans à côté yango ayebi dialogue tokoti ça lelo masolo to rebeta na te mutu aza témoin olenga koi batune accord ya Saint-Sylvestre kuna azosala nini bazelaka élection ya Bourgmestre esama lelo 5 ans à quel rapide 2023 soki to déboulonner Kabila pona ni système na ye Kabila te to déboulonner système pour 5 ans yebi peuple congolais a souffrir peuple congolais faut azonga na ba droit na ye faut peuple congolais faut alliance sociale ezala peuple congolais faut atanga bien na kati wana ba souffrance zaki yango neto déboulonneki Kabila mais sikoyo 5 ans abosani biloko yo akena 2023 élection tobo yango te président za 5 ans loba biloko au peuple congolais akolia na katikati aw yango moni ba opesa matière chef de l'état Boaka kara social pour le peuple congolais. Alia bien azwa musala siko ba déboulonner 5 ans. 5 ans ba kutana peuple congolais na katikati nzela. Ba retourna bango 2023 eza musika. Bino point ni botangi koliate. Yango wana toboyi élection te. Avant élection sociale, après sociale, toke na recensement. Recensement est dans la 4 Mibeko. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Béton déboulonnement, biki rouge. Oh, nga lobaka. Mais là, à gagner en Azani. Et puis ce kanda. A déboulonné tout système mok. Ya calme. Yango wana eloko azo sala. 5 ans azo bate. Yemoko. Abimi à live. Peuple congolais a souffert ma casse. Président Boaka social. Gouvernement, c'est la rigueur, n'a s'appelle Ming. Pour rigueur n'a suivi. Samedi, condoléances na matanga nyoso. Eza na kati mboka na biso. Le chef de l'État, azaki na matanga na famille na ye. Est-ce que ceux qui possèdent ces recensements de l'élection, ils ont mabé. Tu trahis le peuple congolais. Voilà. Bon, on a reçu biso. Président de la République a 3 ans. Tout ça facile, tout ça recensement. Pour nani, question tuninga soit to sel en ezamabe. Eza na lobby ezamabe to trahir peuple congolais. Pour nani, étranger. Azala na carte électeur. Étranger tambula na carte électeur. Netinga na carte électeur na carte IDPS.
sikoyo eloko nini ezolekisa nga naza congolais eloko te mpo étranger azwaka carte oyo azotambola nango soki osali teti nga mpe naza congolais carte na nga yango sikoyo soki tozwi carte identification eredétermine biso congolais na étranger tozalaka mwa distance écart wana ezala na bamboka nyonso étranger baboyake na bapays te mais à partir ya identification na bango carte na bango nde ezala sikoyo distance biso oyo eza carte ya identification te oyo eza carte soki tozwi yango tobwaki yango recensement élection esila kala mosala nango esila sikoyo fonde tozwa carte identification oyo elakisa biso carte wana oza congolais mboka eza ya yo tozala fier lelo baétranger bakoma omonela biso mpo na nini carte ezalaka te ntango ya ndeko kabila te eza na ye barecensement esalamaki te bino ntango mponi beza na ndeko kabila te mpona 2006 papa kondo tshisekedi aposa ye candidature te mpo ani te boyebisaki ye bandano na recensement liboso oyo ekolekana makono tobanda koyebise 5 ans eyebi yango tobanda koyebise sikoyo faute ya kabila ezali nini akomaki na fin ya mandat azotia recensement yango biso mpe tolobaki net awa biso toza na mandat na biso eza 3 ans peuple congolais nyonso yango tolobi tokende na recensement après recensement eza ka recensement te yo otali recensement toza baélection oyo esalami na congo te yango batia olenga nkoi fo tosala président de la république afuta baniongo nyonso ya mboka na biso ya rdc ezala yango mpona baélection yango wana ezokanga nde 5 ans po yebi après recensement eza na loi président félix ayende kokuta biloko atie gratuité eza article 43 basalela yango te mpo na nini batuna 5 ans gratuité balobela yango te mpo na nini na article 43 eza na loi na biso recensement mpe eza na loi na biso président azozongisa yango kaka aviole nde eloko moko te mpona nini te ntango azali kaka eli ntango asali eprise na mokonzi oyo akala abandaki nano na électa recensement te azeli aeprise nano manda na ye apres na recensement. Merci beaucoup. Bomba mabe ozopondize bakestion moko ya bien nalinga biloko wana mpona bimisa biloko mpona asala yango FCC ezalaki pouvoir FCC ezalaki coalition cache FCC bazalaki kocontredire ye yango wana omoni eloko wana abwakaki yango deja bakoinse bango moko na systeme ya malonda bato babebisaki yango eza basango faci te yango ntango babebisi yango faci alobi nakodeboulone adeboulone systeme ya kabila abi plan na ngai nyonso nazongisa yango na mesa eza na loi na biso président azobima nde libanda te aza na katikati ya loi nde yango wana ozomona abloke bato bomba mabe na kati ya loi recensement ezali yango azongisa na manda na ye basala recensement wana ekolia bambula ebele ezela ekosalaka élection esalama te asali nanu élection apres akita recensement ntango kozala ozobanga alongwa to ndenge nini est ce que ozo yoka réponse ya idps te abi tobanga élection te ate lelo batie élection tokokamika bango problème eza tosala nde recensement directeur ya oasala recensement abimi apesi calendrier na ye après 3 mois soki bapesi nga financement na kobimisa calendrier na banda recensement apesi bilan na ye alobi na 2022 na décembre alobi recensement abu pia etili sikoyo élection nini ozoloba na 2023 tokende élection tokodebatre bango tozobanga te biso toprépare déjà ntango bango bazoloba bazoprépare te bango balobi biso tobanda koprépare épreuve cg na biso asali réunion awa alobi makambo ya élection na 2023 ntango asilisi na bafédéraux na biso
ayoki yango mpo ya 5 ans abi oh bayimi ngai mais tosisi bon mpo tolakisa tosolaki déjà makambo ya élection mpo cg na biso azotambola na bafédéraux nyonso lobi akozala na nini na mwamba azalaki na lukunga azalaki mpe na nini na funa lobi akozala na mwamba jour wana dimanche wana eleya akozala na ntango soki asilisi mbala moko akopema te mbala moko bakongwe wo abandi baintérieur tozoprépare mpo toyebisa bango 2023 soki batia élection tokolia bango na désordre te problème 5 ans alobeli 2023 nga nazoloba ah bamba mabe 5 ans alobi 2023 ayebi mbongo oyo baliena mbongo oyo kabila apesi bango papa nazoyebisa yo mbongo oyo kabila te kabila kenda baza na basystème mbongo apesi bango épreuve nakoyebiso cardinal ya mbongo akenda na lubumbashi alobaki message na ye kabila aza mpe mon frère na katumbi fale akuta na katumbi yo yebi yango te cardinal ya mbongo moto alobango sikoyo système na bango wana ezaka mbongo bazwi mpa kabila te mbongo bazwi na union européen ezopesa bango vertige mais toyebisi yo mbongo wana bakosanza yango mpo makambo eza minene awa bauti okanga directeur ya banke efibanke bauti okanga ye numéro 1 ya moto ya cinquantenaire hôpital cinquantenaire mpo na mankiment ya fillette oyo wana akangai telefone ne 2 semaines bautaki okange awa lisusu ba ONG na biso balobi boye na virunga na forêt na biso kuna détournement bato bafinansaka financement eza union européenne na nini Belgique bafinansaka kuna baentreprise bafinansaka bitumba ya ese mpo ya rebelle union européenne awanga nyango ambassadeur na bango aza awa mpo bakutana fati papa toyebisi bango awa nyonso tu ebombanaki na poisson ekomi obima na sika ya verité mpo na nini mwana nzambe babundisaki te le 23 na stade président atikaki prière azwa kiti na fandi ye atikala debout azosala diplomatie na diplomatie wana yango nde efuti nzambe babundisaki te soko boyi fati oke na wenzi osomi no javel omei odaye na yo bakotuna yo te 3 ans toza manda na biso yo owela élection ndeni te balobi boye ezela osala nanu élection après na 2024 maponami bandi 2023 biso tolobi boye tobanga kokende recensement te recensement ezali directeur ya obip aleki awa ya élection apesi calendrier normal abi soki bapesi nga financement na nga na 3 mois na bimisi liste na 2022 na décembre nango élection et recensement esili mais mabeni ina etikali tokende élection te wana mboka bitakwira loba moko ya suka mpona bato balandi yo na bato nyonso baotala ona libanda yango. Merci beaucoup bandeko nyonso baotala biso na libanda mboka 5 ans soki akoma ennemi ya chef de l'état fo aloba clair opposition azosala mpona chef de l'état 5 ans basala mbela lisu te bakoma kosala politique
lelo bakoma proposa ya chef de l'état nayebisa bino secret moko boye bomba mabe article 43 classe eza gratuité ofele président atiango kaka na loi 5 ans bacoince président balobi président akati biso cope na biso na mwana moko ya classe 5 ans banda ozwa $10 mais lelo azwa yango lisusu te à part wana azalaki na bavantage ebele na ekole lelo batie libanda mpe nazoloba boye détournement eza na gratuité 5 ans aza na kati ministre bakongo aza na kati awa bakangai deja bato ya gratuité oyo balanda kosala yango bakangai bainspecteur wana bakateli bango 20 ans kala mingi te soki gouvernement lelo bayokani deja na chef de l'état banda lobi soki basalika bainterview baministre lelo samedi gouvernement ebimi soki ebimi te ti dimanche ebima mpo awa Katumbi bapesi 4 ministères plus vice moko ya ministre biso ye azwi défense biso tozwi titulaire Bemba azwi 2 ministères donc nani Bayat azwi 5 donc biso tozwi 8 donc awa déjà makambo esili gouvernement soki basalika interview lelo lobi gouvernement bimi ti dimanche gouvernement bimi boza na bino calme tozotendre na recensement na social ya peuple congolais élection ezoya nsima soki tosali recensement toke élection. Merci beaucoup mais numéro de téléphone nanga plus 243 85 44 97 72 7 na suku plus 243 85 44 97 72 7 na suku bomba mabe mukwa tasala mbawe wo kombo nanga nazali madame Charlotte Matiti nazali présidente ya parlement debout Kasai commerce nazali pe coordonnatrice ya Aflafima association ezo soutenir ba filles mères na ba femmes analphabètes. Maman, en tant que maman congolaise, patriote comme tous les autres, et l'autre monde qui est union sacrée, on doit travailler pour nous. Après les élections, on peut passer à choix d'ailleurs. On va sur le cas Sanji, à la présidence de l'Assemblée nationale. On ne pas union sacrée pour des désordres. Union sacrée c'est des ordres. Tu vois, mais tu vas pas dire que tu vas dire que tu vas déboulonner le système. Balobaki ba makambo ebele balobaki ebele mais union sacrée contre des autres ngoika sange baza bato des ordres ngoika sange alobi ba votaka président na assemblée na ego simba te bango to yebisaki bango tolobi ke union sacrée ezali place à refuge te ezali place à partage ya gâteau te to yebisaki bango bongo mais lokola bango bakosala biloko wana bayebake tokenda bango ntina suka po biso peuple congolais toza déterminé tokenda bango ntina suka toyena bango ntina suka ozomo tokobanga te tokosala union sacrée ezali wana tokodeboulone bango nyonso bakosima nzela bakokende eloko ata pasi kobanga eza te tuna mosusu ezali problème mingi ezoleka entre idps na senko parce que lobi tomonaki idps secrétaire général oyo bakomi président ya idps alobaki na senko tokabula 50-50 eya bamarche chrétien lorsiko tomoni senko bakomi bandoki idps bakomi bazange eza mpona bon ezali boye senko bazali basango nayebi ke na mokanda ya na ancien testament ezalaki nde mokonzi ya mboka moto akembana okende pa président de la république otunake natambwisa mboka ndenge nini mais lelo ekomi contraire eza basali na nzambe moto bakomi kokende pa kabila kanambe hippolyte mpona kokende ko mandie kuna ye alobi olobi ke président Jean-Marc alobaki bakokabola 50-50 na 5 mais c'est la politique non politique eza makambo oyo ozopense te politique eza lokola jeu dedans makambo oyo ozokanisa eza makambo oyo eza na kati ya politique te tozalaki ensemble na bango bayebaki eloko babana bamoni ke biso
tozo munda pour le peuple congolais te samo etienne atikele biso le peuple d'abord yango bango balingi ba dribbler biso mais bako dribbler pe biso te pouvoir ezali ya peuple congolais yango to yebisa bango bango lokola basango bakene kosala misa pe bakene soki balingi politique basala parti politique bati kolanda na sima basango basali parti politique balati ba veste na ba cravate to yebi pe parti na bango ndenge ezali parce que 5 ans 2023 élection, pas question de recensement. Donc il y a pas de élection. Pour Ndeko Kabila pas de recensement. Toboyaka pourquoi parce que Ndeko Kabila azali étranger. Bango moko ne nalobi Kabila azali Rwandais Tanzanien. Nalobi azali mwana na yete soko za na temps oye na ko décortiquer origine ya Kabila. Kabila azali congolais te. Kabila azali Rwandais Tanzanien. Kabila le père, le quoi azali père, on a bien un père irresponsable. Voilà qu'on a ba responsabilité ya bana na yete. Père irresponsable, azo mwana ya makangu na ye. Azo mwana makangu na ye papa ya Kabila na Kabila le père, nani ye o ba benga ka Hippolyte Kabila. Papa na ye Pierre Mutware. Papa ya Kabila azali camarade ya Kabila le père. Yelo kwa azali na caractère soka bomi muninga azu mwasi na ye ndazo ki mama ya Kabila. Kabila le père musala bana ko sala yango wana. Kanamba aza mwana na yete. Kanamba aza mwana muninga na ye. Ozo ntro se mwana ka ba faste. Ata bango basanga makamba osala wana bayebi ke bango ba biso balobi ke baza ba médiocre. Bayebi biso balobi ke tobi mana balabala Rosi Mukende yake okufa. Ozoka to perdre Thérèse Kapangala na makambo na bango. Basango na zolo ke basaka na biso te. Bayeba ke bazala lokola baboye ko sala église au milieu du village to relaxa bango loko bakoki ko sala. To tomboka te na obeso exemple longa na zaki na ville. Na bako tuna audio wana. Capitaine Mokwaye aolo bani alobi ye azali congolais te azali nakangaki audio pona esaka na sola bi omoni balobo lobi e ko rattraper quelque part e pananga. Alobi ye azali na congolais te. Papa na ye azali ouest africain, maman na ye azali mu rwandaise. Mais avant na kati armée na biso, siko ba biloko ba bon, to sala recensement te. Bonga na na boyaki na zu audio na zanango. Bonga za muto ba preuve na zana on atomoki pe mutu za osanga bi ko seka te. Aosaka no po yebi ke o ko sala eloko to menga na ko sala eloko na zana audio wana awo na téléphone nga siko to ko sala recensement te. Il faut faire un recensement. Pourquoi? Parce que la deuxième république matata mponyo azalaki ambassadeur ya Rwanda na RDC. Ndoye premier ministre zai papa Lunda Bulu. Si on les laisse comme congolais ndenge na bato majingi na itilizaki. Boko ma congolais. Tozana posa ya matata mpozana posa élection recensement. Toyeba ke ngai nazai ko ngai na 50% kasai 50% bandundu. Mutu pe bayeba ba ekolo na bango. Toke ni place babotama. Toyeba naissance na bango te uta. Bakoya ko bana ko sakana biso te. Yokana mutu avani un colonel Anthony azolo balobi papa na West Africain mama na azali Rwandais yokana ba propos wana en tout cas na tomoka ko na linga yango to senga recensement basango bakolo babongo ba bibi ke Kabila za étranger bango ba benga ke médiocre awa siko lelo ne okutinda bango bayokana na ye bango bayokana na ye te balobi ke so ko sala recensement ka ko sala mo na 2020 2021 bango mutu basenga ke nani glissement des ans wana za bangoti beza bangote nazolo balobi e pouvoir za ba congolais Kabila wana bayokani na elelo wana atindeleki bango batu biso tozwaka ba gaz na Saint Joseph batu bakufaka lokola bango bazali balingi mbongo mingi koleka batu tokolakisa bango ke o ezali Congo pouvoir za peuple eza ba sango te ça peut pas ça kata peuple te ada nakolo bani ada aye muto za médiocre a région de bato afina liboso ba médiocre et pas région de bango qu'est-ce qui prouve que ba sango ba région de Kabila ba rejoindre pourquoi yoka ba rejoindre bango pourquoi parce que balobi kaka bango ne bazawana bango bayokani na o musabina kabina danser ona Fayulu bayokani na Fayulu na bango basangana na mwamba kutu na lukunga kutu awo ezera lekaki na bavoix na lukunga ezera lekaki na bavoix batika babiloko wana basango batika babiloko wana ezali bango mutu bakoyebisa biso ke tosala élection te omona Brazzaville ne saso bengani bango olandi saso ndenge bengani bango basango bakosima kamuyenda basango basala ba mission divine bango baye kolandela basema kamwa baye makoma élection non
lokola tozomona bango toattache bango importance wana nde balongo basaka na biso bakota makambo na biso te basango babanda kobundisa biso bandakala soki osali mosengo banda période ya papa etienne banda kotelemelaka papa etienne banda conférence souveraine ozolanda ye mosu ozalaki mwana moke abanda balingaka biso te mais bayebaka kongo eza ya bakongolais makambo nyonso ezosalema wana bango jamais biso tokolongwa kende kosenga nationalité na Rwanda. Nous on se bat pour notre pays, c'est notre pays. Pour ceux qui disent que totiki mboka oyo boyekei bakoko na biso na bakoko na biso bakoya kosouffrir au cas où tozawana il faut to bunda pona mboka na biso to trouver un gain de cause ozolanda c'est ça. Na ngai lo moko na koyebisa boye ba peuple congolais nyonso bolanda ba trafic wana na ba buzoma basango ba oloba te. Nous on est là ezali mboka na biso. Pourquoi basango ba telemite pona koloba na makambo social ya ba congolais? Na lobby bo les deux nani Eman Kowera a tweeté que lobby bino bozo bolobi que élection ezala na 2023 mais bo élection 2 ans kaka boye pamba. Ezaki ya coalition na lo pesa yo nani prophétie à Etienne. Il y a les fins que Salobaki, il dépêche au pouvoir, opposition aux alatés. Opposition aux alatés, on travaille dans la Kabyle, on a la transition sans Kabyle, mais il faut appuyer en côté. Il dépêche d'être prêt pour l'élection, attention pour le lobby. Attends, il y a 20 ans, mais conditions de recensement. Constitution, quand on a prévenant qui est prévoir nini. Recensement, quand constitution na bangwana. Oh, batayaki na mesure mutu moko Kabila. Ozomo ndenge ezali tokoke na recensement bango bazana eloko koloba te lokola bango babongisi ke bakobimisa bato na balabala c'est bien tozela bango toza prêt tozela bango na kati ya place baoloba wana mais bayeba boye bango bakobima mpona koréclame makabiso mpe tokobima mpo toréclame recensement mais biso tosala opposition baélection ya nini tokobeta bango na ndenge moko bokondima non mais sikoyo bango bazoluka nini nalobi boye na kati ya constitution nini recensement eza te constitution bango basalaki taya nini on voit que jurisprudence mosusu ezali faut tosala yango pourquoi parce que il y a urgence moko ezali tozomona ke barwandais baza wana tala eti moto atémoigne un colonel na bapete na ye alobi bien alobi ke ye azali na ye congolais te azali na ye aza west africain mama na aza rwandaise mais azali na nini ya nini nayebisi ye nalobi makambo nyonso olobaki wana natunaki ye alobi na Congo ordre ezali te yango tokota bongo baotuna biso eloko te yango siko na kati ya liloba ne wana nde tosengeli ke tosala recensement mpo nga aza na voice wana yebi te na enregistre makambo nyonso ere azoyeba nasali enregistrement bato ya idps awa tooloba likambo ya mboka ye likambo ya idps te toloba likambo ya bacongolais soko bazala sensibiliser batelema to plaider cause moko ezali ke tokende na recensement tosala bareforme mpo mboka na biso toeva na maboko na biso moko bamindele baza na eloko kolobela biso awa te baza na eloko kolobela biso likambo mosusu lingi na bosana eza boye mindele lelo bazotya katumbi mpo katumbi aye koambrie biso non katumbi aza congolais te eloko bozobosana yango wana abotami na sel congolais mais je te le dis katumbi abotami na mabele ya bacongolais aza oui nalobi nini mais eza histoire avec le Congolais renarti bino mona politique neti nini ovai na cuisine obike botindelanga mai na sukola maboko non politique ya makambo fu biso bafingaki biso tolobaki nini biso Kabila aza partenaire na biso sikola lo Kabila alobaka lisusu na lelo semina lobiki eza likambo ya mabele oyo mabele ya bakoko na biso Moïse eza boye azali congolais te na oyebisa ye ye lokola bamindele na baotine po akota makambo na biso en tout cas ayeba ke tobimisele mpe badossier bato nyonso babomaki wana Moïse aza congolais te Moïse a combien de passeport Moïse aza combien de passeport yebisa aza passeport italien aza passeport ya bacongolais aza passeport soki ya mboka nini Moïse aza combien de passeport Moïse aza combien de passeport babiloko wana nde biloko tozoboya soki oleka obotami na Congo bana na Congo me kolinga kosingere na makambo na biso te en tout cas wana tolingi te soki oye tokoyamba yo mpo tozalaka na hospitalité
tokoyamoni toyambaka bato nyonso mais wana mboka na biso banasala Moïse azata na makila moko ba congolais te pour partir très loin tozala mutu wa mayele kaka bala wana balobi te soko botami na Congo okomi congolais nani osengaki droit ya nini ya nationalité osengaki yango epa nani autorisation ya nationalité osengaki yango epa nani toboyi te mais il faut osenga nationalité wana est ce que asengaki yango mpo lelo mwana kobotama na France balobi azali française mais après c'est très akosenga nationalité toza kutu na iniminiti te tolingi mpe buzoba te Moïse makambo so osala tozali toyebi na biso makambo wana mais basango mpe bameka kose respecter pourquoi parce que eza likambo ya mabele eza likambo ya jete makambo nyonso baosala toyebi ndenge bakende kozwa 80% ya moko baya koorganize élection toyebi mais loko toosenga eza boye batika baje wana tozoluka mutu oyo akobongisa biso mais tokende na recensement mpo toyeba nani aza nani nani awuti wapi nani aza mwana nani si kombo na ngai Jires Mubangu nazali président ya Ligue des Jeunes IDPS Bandundu ndeko na ngai Jires Mubangu ntango ofandi na Bandundu oyoki sengo elobi ke recensement de élection dans jamais recensement yi kosalama kote eza moke atake patriote oyokaki ondenge bon ezali badéclaration mosusu oyo tokoki koloba te na mosusu tokoki koloba ntango moto azoboya recensement alingi élection moto aza na droit ya kovote na Congo fo azala congolais sikoyo yo boyi recensement bakoyeba congolais ndenge nini bakoyeba étranger ndenge nini oyo akokende kopona mokonzi na ye ozomona te keno eza cacophonie oyo bazoka batia na population il faut topase nao na recensement toyeba bacongolais bavrai congolais oyo bakoki kopona président mpe ya Congo tokoki kokende jamais na élection sa toutefois koyeba qui est congolais et qui ne l'est pas avant vote il faut koyeba congolais ya solo akovote mais bacongolais oyo bayebaki ke faci ye nde akozala président kaka bango yaka bazali kaka bakokepika na élection siko recensement tina nini recensement ezali motuya ndeko na ngai toza na bapaya ebele na mboka oyo lelo bakoma kobeta tolokeno mpe bazali bacongolais donc bacréa mpe mwaya mo boye mwa zizani moko boye na kati ya mboka na kati ya communauté il faut toidentifie bavrai congolais toyeba congolais ya solo azali nani papa na ye nani mama na ye nani azali mutu ya province nini banoko na ye bafamille na ye nyonso tout fo toyebaka bango après nde tokoyeba ye nde wana congolais oyo constitution ezo reconnaître ezopesa ye ndingisa ya kopona mokonzi to ya kopona molobeli ezali te kaka olali olamuki ozwi carte d'électeur okei kovote biloko wana tokosepela na yango te mokonzi ya mboka il faut tozosenga na ye eta population toyeba bavrai congolais biso bacongolais toza na mposa tomiyeba so ngai nazalaka congolais so nazalaka congolais te il faut namiyeba peut-être ngai navotaka nazalanga congolais te il faut tomiyeba na kayere moko boye ekozala malamu mais na ntango ya mokonzi ya kala Kabila ntango alobaki recensement biso toboyaki yango papa toboyaki recensement te toboyaki recensement te toboyaki nde glissement recensement oyo président honoraire azali na mposa komema biso ezalaki ya glissement ezali recensement te aza na mposa alekisa ye ngonga oyo esengaki ke il faut ezwela ye 3 ans non biso toboyaki nde glissement ya Kabila toboyaki recensement te il faut koloba sembo mais sikoyo recensement mpe ntango ekosalama na ntango ya mwana mboka Tshisekedi ekrie mpe na glissement yango sengo epoyi elobi tosala nano papa tozala sembo toza bacongolais nazoyo bavérité liboso ya bandeko oyo bazolanda biso sikoyo facilitateur ya glissement ya Kabila na Congo ezali nani accord oyo epesaki Kabila ndingisa kobrige 2 ans dehors ya délai constitutionnel ezalaki accord nini n'est-ce pas ya 5 ans tozalaka le 19 décembre biso na bandu tozozela Tshisekedi apesa go tosala oyo tobengana président azalaki en exercice na période wana 5 ans baya bakutana na président Tshisekedi babi totangisa makila ya mboka te tokende na dialogue aya ezalaki nini n'est-ce pas ezalaki kopesa Kabila glissement ya 2 ans pourquoi tozolinga eloko mo boye na contraire na yango glissement bato bapesa Kabila glissement eyebana yango ezalaki 5 ans biso ovanda ya limeta awa Tshisekedi akendaki na catholique te catholique akutanaka na président à l'époque président azalaki wana
asengi na ya kobondela biso po tokende na dialogue oyo ya komema ye na glissement ezalaki biso te bato tolingaki Kabila glisse ezalaki volonté na biso te ezalaki nde baya kobondela biso yango moye mpe keno le 19 décembre mpe elekana kaka bongo toza na mposa toyeba bacongolais yo peut-être mpo ozopose nga question oza no congolais te fo nayeba congolais nga nde naza boye fo nayeba nani aza congolais nani akovote président ya république nani akovote député constitution ezo reconnaître babiloko wana il faut ozala congolais talaka lokwa nde toza tile oyo tozala na carte d'identité te carte ya kisitoyen boye fota bato bakambaki mboka ti bao bakambaki après Fachi eza foti na bango avant bango plutôt ezalaki avant bango nde bato basali keno tokende bongo mpo bapaya bazwa bakarte bavotaka ba n'importe qui lelo ndenge eza président na biso tala toala président ya solo lelo nde eza président so keno alobi ono ezosimba te tokosala mpe keno toke ate pa mama Marthe gangela mwana na yo tala makambo azosala wana tokosepela nango ta ogangela ye toala congolais ndenge azala nayebi keno bato fo mpe bavote na 2023 fo azala président réeli il faut bazala mpe bacongolais lokola ye il faut bazala mpe bacongolais bato bavotaki ye bacongolais bavotaki ye bacongolais mosusu mpe wana mpe bazala bacongolais mosusu toyebi te mais il faut toyeba mpena bavoi congolais tozalaki na baincertitude ya koyeba nani azali congolais nani azali congolais te lokola tozwi président oyo aza na mposa koyeba bavoi congolais congo au congolais avant l'élection congo au congolais liloba na nga suka eza boye nazosenga na président ya biso Jean-Marc Kabunda Kabun 520 giga bandundu vi baza na posa na yo président na biso base ya bandundu bazozela o maboko ya kofungwama CG na biso président Emani tozo soutenir bino deuxièmement tozosenga na mokonzi ya mboka chef de l'état ngao nazoloba tokutanaki na yo na Béatrice Hotel na septembre oprometaki biso ke soki agenda na yo komi calme okoya bandundu ville population bazozela yo bandundu eza mabele na yo mutu akosa o te nani nga na amona bandundu 100% solingi na peso carte d'électeur na ngai lokuta bandundu eza ya Tshisekedi bakosa batu te bato bazobetaka tolana keno bandundu eza bango kuna baza ta na 1 mètre carré ya mabele te bayebi bango mpe kuna te président yaka toyozela yo yaka président bandundu eza ya président de la république bandundu eza lupangu te mais eza mabele ya mboka nayebi yango te aza na mabele kuna te ata 1 mètre mpo na ngai papi bunabuna nazali secrétaire général ya kala président ya lelo Jean-Marc Kabunda abimaki alobi biso na sengo tokabola 50-50 lelo bato tekotikotebio na sengo mpona baélection non biso na sengo tokokabola 50-50 te 50-50 ani abaki kala kaka bamarche chrétien donc wana bozobengana na mwana mboka Joseph Kabila non mais wana parce que bango bapesaki mpe coup de pouce il faut qu'on se reconnaisse moi coup de pouce ezalaki mpona partant tobengana Kabila azalaki étranger mais c'est là pardon c'est un étranger non aretaki nkombo wana ifale kutu bakanga ye na nkombo wana comment toyebi te yango omoni place ezokende identification bacongolais parce que Laurent Désiré Kabila c'est un congolais mais le fils oyo ozoloba wana toyebi place awuta pete tomona bayi koimposer biso azala chef de l'état par erreur omoni ndenge akambaki mboka mwana mboka okamba mboka bongo te ndenge akambaki mboka biso tosatandreki ke jeune mais azalaki na ye jeune te tala biloko amema biso na kati ya mboka bon senko quelque part tozomona tokanisaka bakozala bapere spirituel na biso oyo baomema mboka mais au contraire bazalaki bazofingisa spiritualité catholique mpo nani nazoloba bongo parce que bazali tokanisa bato batangi mingi baza na église catholique mais ezalaki le contraire batangi mingi te
batangi mingi te baza na cacophonie na kati ya église catholique. Je ne sais pas babima baloka basotan babwaka bazwa baveste baya comme ça tobeta politique na mesa ou comment, parce que baso ko se cacher na kati ya basotan, mais en réalité bazo ça la politique. Tango bazo lo bato que l'identification mutu na mboka mwana nyonso azala na carte d'identité tel que nga naza na carte d'identité te. Tu imagines na âge nazala na carte d'identité te, hein, c'est anormal. Maintenant bino bo contredire par rapport à nini ye mutu azo contredire to yebite nationalité na origine na to yebite. Quand on sait l'identification de to yeba be élection ya solo solo ko kene par rapport à l'identification to yeba que ba congolais baza autant ne ba kene be élection. Mais tant que tu as un bon divagation, tu as congolais, congolais. On ne saura pas déterminer qui est congolais, qui ne l'est pas. Donc il faudrait que tous les gens na mulongo, mboke ezaki na désordre. Maintenant mboke bani ko zonga na mulongo nango, mutu na mutu ayeba qui il est, qu'est-ce qu'il fait, qui doit faire ça. Yango nazo lancer message na Senko bazonga batou. Bas soutenir le chef de l'État, Azana vision, c'est un visionnaire. Bazana Simanae, tous ceux qui ont l'identification des Congolais, armés et infiltrés, na Sénat, infiltration Bazali, na 4 Assemblée nationale, Bapaya Bazali. C'est pour ça que nous avons bringa désordre. Yango to lingé tout ça là, donc l'identification pour des babas na mboka bazaboni. Comme ça, to bimisa baoye bazaba na mboka te ba bimisa ba bimili banda, bango ne ba twa désordre na kata mboka. C'est quoi l'opinion quand on est dans Bonga quand on est dans les assassins on est dans les pour ça non des élections mais bon des assassins si pas récemment combien de mois c'est quoi l'opinion on est dans les moquer si on ça des élections c'est pour ça des assassins élection pour ça pour ça c'est des élections après des assassins si mal c'est quoi dans le bible ceux qui basent na mayele malam bazali pende ba père spirituel oyo pende babanga nzambe so toke élection tozokende wana ko aboutir na nini na lingi ozongisa na moputu na wana mitune za yo pe za na ngamu na bango po fo pesa nga réponse moni siko siko na lobi boy toke élection to sala élection tokozonga wapi tokosuka pe wapi na kati élection wana yango mutuna nde ezalaki wana bango moko babandaki tokosala recensement basali ya tingo te élection mutu asali yango eza Kabila seni ezalaki ya Kabila nyonso ezalaki ya Kabila biso tolobi tozokende élection même machine oyo tokende machine katine même catholique ayebisi biso IDPS alobi te bino moye bokende élection ezali te parce que Kabila aza na machine eza machine à tricher. La machine mabe biso tolobi te nzama pambola président Félix Bisika Ozali toza wana soutien chef de l'état toza sambela pona yo toza encourager toza na sima na yo liso na liso ko banga na yo eloko te oza na nzela yo landa oyo biso ba population tozo mona batu wana baza bandoki bato baza ndoki balingi te yo tambola nzela malamu balingi yo violer mais yo ko violer pété ça signifie quoi? Si on toque ma pondami sans identification, désordre koko ya kana mboka. Oh batrichaki, oh koto esalaki boy, oh koto esalaki boy. Toye baté nana za congolais te. Tolito identifier est wana guerre ezalaka na est. Lobi ekozela ko yoka ko na est kona ba voter autant. Oh autant ba lekili so biso koto mais est kuna guerre bato bakima bato wana ba uta wapi. Si je comprends bien, on va faire des élections. Biso il est pas dans l'élection, biso la première partie, il y a opposition, tu as opposition, tu as l'élection, mais la véritable élection, biso ne te représenter on a eu de pèse. Il y a tous organisé, bapesa biso président du Sénat, il y a Séni plutôt, il y a commission électorale indépendante, il y a Malamu, il y a représenté biso élection à Malamu na Katamboka. Ndeba na mboka ba ko sepela siko élection a bien de IDPS a koya nango baza la kimio to identifier nanu parce que ba magui baza ebele catholique avant na kimio baza na sima chef de l'état po baza sous na vision te o monite que bazo ko mi ridiculiser ko sultani batu ba mila kisaki ka baza na nzambe kimi bango baza sous na nzambe te parce que makamba sala bango eza bongo te gratuité enseignement nan babunisi yango siko yo yebisanga sango aza wapi Presa sango eza côté ni. Pour gratuité enseignement, eza na ba maman mosusu bazana ba mbongo te.
mais ye po esunga bamama wana na ko effort bango batala Kinshasa batala fin ya mboka kuna na baprovince na bakata bazamba bamboka ezali bamama kuna mbongo bazate siko balingi basunga bana na bango yo catholique otelemi ebite gratuité ezate okomi ko détourner bambongo okomi ko sala ba école fictif okomi ko sala ba paroisse fictif. Où est-ce que nous allons? Dans ces pays il y a beaucoup qui ont étudié mais ceux qui le l'ont tous sont asima ça dépend. Cela ne veut pas dire que ils sont incompétents. Tous ont la musique ndenge mbiri bo kamamboka so bo moni ke bo kokote bo tiki ba sultan bo komi ba sultan yango na zolo baboy élection identification biso tolinga identification développement na élection tolingi développement social na élection biso lingi social toza posa ba élection te ba élection eva na mboka ça signifie quoi toza zonga sima pona ba élection principité les élections ne sont pas préparées il faut ba élection za préparer. Tout est déjà en ordre bien assis. Ndewana toko organiser l'élection. Il faut pas tenir compte il y a est de la République. Il faut les 6 provinces qui mi ezali minduki ezate banini te okoto bakufi ezate bazalité. Bayebi ba congolais baza combien à ce moment-là bakotia date ya ba élection toke ba élection comme on a kimi kozana mboka. Mais koto est bitumba ezali. Koto e infiltré bazo kota. Koto yo boye. Maintenant finalement tant on sala ba élection batukuna bakosuka na beni kokufa obe ba sala ndeni. Yebisanga. Tozonga te na bikabe na biloko ya président Félix azo soulevé oyo. Toke na identification parce que peut-être bato bazo bombisa na est baza ba étranger to bengana na bango. Après to ya ko sala ba élection. C'est comme ça. Lilo Asuka d'abord a lancé le président de la République courage moi Namboka. Vous allez vraiment moi Namboka solo makila. Moi je suis médecin vétérinaire. Nous avons étudié parfois plus que baoy bazo kanisa ke batanga ki plus ya koleka biso non plus. Il se trompe. Oyo zo sala wana ezo tala mboka mobimba to so mona oza ni parti pris oza ni tribalisme. Je suis de Bandundu. Moi je suis de Bandundu. Mais naza na simana au président de la République vraiment coup de pouce. Nzamba batela yo abatela mama Marthe. Vraiment toko bakana ndenge wana. Pour la population bazala kimia. Fatia zo tia kimia na kata mboka. Ayebi bisika zo mema biso zo za na sima to encourager kaka chef de l'état pour te kenner de l'avant.